Bakozala na seconde, bakaba mapasa. Bakozala na minute, bakaba mapasa. Bakozala na baheures, bakaba mapasa. Mais bakozala mpe na année, bakaba mapasa. Bango tu baba mapasa. Nalobi, ntango oza koloba makambo, soyons quand même les animaux. Te, tozala bato. Bo bato baza bazanimaux. Tozala bato. Mapasa akokóma lipasa ya ina nde ndenge nini? Akokóma ya ina nde par rapport ya ndenge babotamini. Lipasa ya ina nde azalaka? Azali. Ozoteteme mpo na nini, papa? Oza papa mokolo. Loba na nga, lipasa baza na écart ya mokolo moko, nakondima na nga. Mais mokolo moko wana, nayebisi yo, nayebandeli koyebisa ya 3 mois te, mais ya heure, ya minute, ya donc ya seconde, ya minute mpe ya heure. Ya heure bazali, mais ya année bazali te. Ah te, wana nga nakondima te. Papa, obi année. Ozozwanga mwana. Obi année, le 31 décembre 2025, mwana mwa lipasa ba 22h 23h mwa botami. Ale ndeko na yo tolanda, akomi le premier na 2026 na ba 1 heure abotami. Na ba 1 heure abotami, eza combien des années? Eza une année, eza na raison. Tolongwe déjà 2025, ya ye kokotama na 2025. Oui, eza déjà une année. Année ya sika koti. Oyo abotami na année kala, oyo abotami na année. Makambo eza lelo, makambo eza donc eza lelo. En tout cas, bonjour. Makambo eza lelo. Bicho mama abimi to azali, aza. Azali. Nakoya lere moko. Okobota mpe neti bana yo, oboti mwana yo moko, oboti na 2025, moko oboti na 2026, encore baya mibali mibali, bakokoma mpe mapasa te. Je veux juste. Bakokoma na bango mapasa. Wana bakokoma mapasa te, mais ya ndenge olobili ya le 31 décembre. Ah, noko. Ok, d'accord. Babengaka ye ya D'accord. Lita. Ya Lita, noko Lita. Kino ezali. Wana bayaya bakolisi biso. Excusez, papa. Ah, bandi kobeta bale na bomwana ya Lita soko. Ah. Papa. On dirait na moto. Te, on dirait que opesaki na yo. Te, opesaki vraiment, oleka yo, opesi. Merci beaucoup. Naza mopaya, nakoti sika koto donc. Oza kotikala kati. Wana wapi? Zala mayele, oza na avenue kaka. Ngai na avenue. Camion moko etelemi wana na nsima wana. Donc motuka wana eza ya ngai, na nsima nango lopango eza. Avenue mobimba ozo komona lupango mabe, eza lupango ya suka. Soki tembe, omona yango etondaka mai. En tout cas, nayebi te. Oza combien de mois? Non, même pas moi. Lelo nakoki deuxième jour. Sikoyo nde naza wa, naza juste mpona mambo ya libala, mais naoluka esika oyo. Salle ya kolouer? Salon, non, juste salon. Je vais me coiffer, est-ce que place moko boye. Salon pai bakataka sufu. Mpona libala. Pusana, pusana. Azala o papa. Ah, pusana kuna, vanda, vanda, vanda. Mais eza mpena mambo apana te, parce que je suis un peu pressé. Eh, vanda no Fanda na yo awa, eza na agence. Oza omoi mwana. Place oza awa eza déjà agence tout ye, tout ye nyonso ezali. Ndenge ezokoti na kati ya agence, makambo nyonso eza ya bio. Kolo agence yeyo. Oza mwana Nzambe. Oyo balobako aza na likolo ya bien, yo kaka likolo ya pamba te, même loboko oza na loboko ya na bien. Motema mpe ya bien. Ti okutani na biso, yebake nyonso oza nango eza ya bien. Merci beaucoup. Nga agence na nga, nkombo nango Tuti ye, nyonso ezali. Tout ye. Oh, ozoluka mwasi ya kobala? Azali. Okoya, tokopesa yo mwasi ya kobala. Oh, olingi babongisela yo mutuka? Okoya, bakobongisa mutuka. Oh, bokufeli. Bokufeli, bozokoluka balelela bino. Na bato ya kolela, na bato ya komema. Oh, bokufi te, boza na besoin bokosa ebembe moko boye pa moto ya poto. Ngai na koyela bino moto ya kondima, botia ye likolo ya mbetu, bolelaka ye, azali. Oboni, bokosela motu moko malade, akende na hôpital, bafandisaka, bakanisi babandage mpo bokosa makambo ya poto, bozwa mbongo, azali. Bacoiffeur bazali, bacoiffeur bazali, salon ezali, bakokata yo suki ya bien. Mais eloko moko ezokopesanga mpasi, nayebi te soko yo moko oyebi yango, suki ya mariage ezalaka cher. Ah, wana cher mariage. Même là-bas chez nous. Même là-bas chez nous. Même là-bas chez nous. Même là chez nous. Zela, tosololi bien. Omoni mariage, ntango oza kosala mariage, mwasi na mobali kolingaka te yo ozwaka défaite. Défaite eza na nini? Mwasi na yo akokende na zandu, akosomba kabelo ya 300 $, ya 400 $. Na salon, na salon bakosala ye. Mobali azokende mpo akende kokati ya suki, azoluka suki moko ya moins cher te. Balobi suki ya mariage ekomi cher. Biso na salon na biso tokataka suki ya mariage. $30, $30. Eh, promotion $25. Promotion 25. Oza na suki ya promotion na suki normal? Te, eza promotion ndenge. Tosalaka promotion ndeti yo boye, mbala liboso bakata yo, soki bakati yo trois fois, quatrième fois oye, bakati yo ofele, balisi yo, bamelisi yo. Bapesi na monga transport. Papa, tokokende kasi mpona. Te, ezala pose kuna, bato bazalaka ebele. Nzela nazongo ya natala, botikala bien. Te, ngai nazolanda yo, naye nalobaka elongo. Natala nombre. Tozotala, loba, tozotala. Totala nombre ya bato baza kuna. Ça veut dire que vous allez ensemble. Vous allez ensemble. Vous allez, non, vous allez ensemble. Vous allez ensemble. Te, nga silencieux. Non, Okapi. Vous allez ensemble. Neymar kutu tozala ya klima. Papa Okapi. Te, silencieux. So ayi papa Okapi, yo seke Papa, vous disiez papa silencieux. Papa silencieux. Tosala chance oyo po comprendre ke Okapi azalaki awa, silencieux azalaki awa. Azongisi lisusu mabe, yaka yo, yaka boye. Olobaka bien, lobaka siko ozoloba na kombo nini ozoloba? Po ngai oyo naza awa. Papa Okapi. Ok. Papa silencieux. Wana muna mutafanya, wana muna mutafanya place na. Awa nakosala combien de minutes? Te, minute te, eza ba siège. Ok, nakozela, d'accord. Ezala na poto. Yaka, yaka. Belgique. Oji, Obi, Oji le calibré. Oui, c'est un ami. C'est un ami. C'est un ami. C'est un ami vraiment. Ouais, c'est un ami. Franchement, c'est un ami, Oji le calibré. Oui, oui. Oh, c'est un ami. Yaka alobi nani, petit? Bonjour, hein? Bon, oza na motu. Bon, ça va, non, kayi yaka. Yaka, yaka. Yaka boye. Nini? Kilo ngam na kotombola. Ekomi pepele. Ngam na kotombola ngo. Nalobi bino suki. Coiffe normale eza combien? Yani tokendaka na ndenge ya promotion 2500. 2500. 2500 wana tokodiskute. Moto ozo kokata mpe aza ne mwana moke. Po tokomi te, bato bato bakomaka bino ba 3000, ba 4000 wana nde bomoni. Eza promotion, eza promotion, tosolo makambo. Eza na promotion yo okokoka nde. Mais promotion mpo bakokakola. Nokia. Oza comme série. Ozoyokanga soni te te, loba na ngai, ozoyokanga soni te. Okapi, ozoyiba mare basusu soso avandela maki, Okapi ayibi soso, atika biso ya maki. Soso ya mwasi to mobali? Asali bien. Zela. Soso yango ya mwasi to mobali? Fo ayiba kutu nde bamaki atikili bino. Mais ngai nayibi soso, natikili bamaki, mpo bamaki wana ekobota nango. Maye koponana, encourager le mal. Ngai nde. Obaka mbasu, maka aboka mbasu, maka aboka mbasu. Mbasu ya soso esila bo bato nyonso batumbatumba basoso ye place bazwa yango. Zela, mbula ebanda kaki oyo ozwa basoso oyiba, mbula ebanda. Petit, nalobi yango ngai yango te, ngai nayeli awa, ngai tata mokolo boye natelemi liboso na ye, yo bandi koloba nango makambo koyiba basoso. Nalobi, nalobi boye, 2500 yo lobi, ngai naza na 1500. Mwana moke, mwana. Mutu kutu ozokata so omoni ye. Mwana mwana moke azali mwana moke, okosenga. Bamike 4000 na promotion. Aza moke na age, mais na par rapport à taille, aza ne normal. Naokende kosala, toyokana, nakende kozwa ye 2000. Bon, tosala boye. Bon, pas mal. 1700. Pas mal. 1700. 2000, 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 2000. Omona bato Baplomb esilaki te. Eloko akuta tokoza nango mpe ata sala eza chantier, mais na biloko lokola baoutillage ya basalo, baclient mosusu ta neti kiasi bato yango omoya pasi ya nsi. Honorable, honorable. Souvent takataki osi bakotisaka coin to babiso. Surtout tozongisi yango sikoyo na ndenge mpena motuna nde ezali tosala ye mwa kotengama na te liboso me tosala effort ya kozongisa. Ah, très bien. Po sala oyo kolanda wana eza beauté, jour ya deuxième tour okuta a nyonso mbeli yango. Est-ce que nakozwa talatala parce que bando bandi? Apparemment parce que kati aussi de l'expérience. Neti na ngai. Mais mpo na mesure ya confiance ya Salongo bokata suki bien, mais oza na baoutillage ekoka te. Papa, lelo eza libala, est ce que suki oyo moto ako yo okobala na suki ya boye, malgré oza na babiloko otie soki basinga suki banini? Malembe papa, malembe papa. Suki kutu na prix oyo opeseli nga mbongo na suki oyo yango te na kati. Suki na biso yaka 2500 ya promotion. Bato no baye awa bakakoli na 2000 fois, mais nga nasimbisi na Quoi? Tu dis quoi? Papa, yo oza obeto. Eh, monsieur, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. S'il te plaît. Papa, attends, olobi suki no combien? Nga na kata na 2500. À la prochaine fois, soki na okoma mwa po toa en pleine reconstruction. Opesi 2000 francs, aleba no tya makele suki oyo. Okobisa ko na nga kata suki mabe, bato baleka yango. Papa ngo na yaki. Papa. Ngai nga makele te mbasi makoya pe suki. Ba papa wana ba papa ngo ba papa wana. Okapi? Papa Okapi. Ouais. Papa, reste d'abord. Ah, attends, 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 attends. Osisi, osisi, osisi Papa Okapi. C'est bon, bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Ah, ne me touche pas, ne me touche pas, ne me touche pas, c'est l'idée, ne me touche pas. Est-ce que... Laissez, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît. Mon frère, est-ce qu'on peut respecter nga? Parce que tu me connais pas. Papa. Calme-toi, calme-toi. Est-ce que soki oyo moto akobala nango? Oui. Est-ce que okolongola baneti na yo otala soki oyo moto akobala nango? Talanga na talo na mona suki yango. Talanga na tala yo. Je vous ai donné combien? Pardon? Je vous ai donné combien? Soki ezalaka na lingala, lobango na lingala na yoki te sololi mbala moko. Ozo compliquer makambo. Napesi bino combien? Mbongo. Mbongo tosololaki awa tosolola kuna na agence. Bapesi nga 2000 francs. Suki na nga ezalaka 2500. Bakakoli. Ti otiaka makele na salon. Okakolaki? Yango nango eza bêtise. Okapi tokakolaki biso toyokanaki bien tokakoli. Papa. Tozoyokana na ye. Papa. Papa. Oui, s'il te plaît. Oui. Avant na mata. Oui. Lelo eza mokolo ya libala na nga, s'il te plaît. Bobebisela nga journée te, s'il te plaît. Napesi bino combien? Obi? Wana ma ba Ozokende kotala na mikanda na Eza makambo ya agence, eza makambo ya awa te. Opesi bango 2500. Napesi bango 20 $. 20 $. Je vous ai donné combien? J'ai donné combien mon argent? C'était combien l'argent? Oui. C'était combien? Oui. Je vous, quand il y a la substance et les objectifs qualificatifs, Pour la politique, soit pour la le Parlement et les députés. S'il vous plaît, chef, s'il vous plaît. Opesi bango 20 $, ba papier te ba francs. 20 $ en dollars. Donc 20 $ na suki. Bayebisi nga suki c'est 35 $, la promotion c'est 20 $, c'est pas ça? C'est pas ça. Papa, c'est pas ça. C'est pas ça, c'est pas ça, c'est pas ça. C'est pas ça? C'est pas ça, oui, c'est pas ça. Alors c'est quoi? Oui, c'est Ouais, putain, mabe, hein. Yo oyebi na mère so ya soso, tona problème na yo. Oyebi mère so ya soso, tika maki. Ah, bah, je ne Eh, s'il te plaît, est-ce 20 que beaucoup de dollars, 2000 francs suki. Ah, attendez, attendez, s'il te plaît. Alors, bébé. Bébé. Oh, eh, S'il te plaît, bébé. Écoute-moi, dis-moi. Yo, Koto Zakuna. S'il te plaît, mon frère. Koto Zakuna, ça passe comment? Ok, Basilisi yo. Oh Seigneur Jésus. Naza na salon moko awa nazoyeba te oyo baloki nga. Est-ce que votre famille, tu as des problèmes chez vous? Kombete sur 20 $, tona. Salongo na ye. Français akati soki na français olobi lingala. Je sais. Akati na lingala le okomi makambo ya français. C'est pas moi, je sais pas moi. Na salon na ye kokota nazoyeba te baloki nga, je sais pas. Est-ce que toi tu as un problème chez vous, comment? Oui, chez vous, chez vous, chez vous. Chez vous. Salon oyo nga na ye kokota. Chez vous. Et nazoyeba te. C'est vous. Nazoyeba te, Chez vous. nazoyeba te. Il y a un problème chez vous, il y a un problème chez nous. Babebisi nga soki, je sais pas qu'est-ce qu'il y a chez moi. Qu'est-ce qu'il y a? Oh là là. Chez vous. Papa. Papa. Akimi moyibi. Ouais, moninga na yo. Bébé, attends, attends, attends. Papa. Kanga nde wana. Nini? Tala. Nini kasi yo yebisa ngo nini? Okozongisa mbongo. Là-bas, bopesi 2500. Papa. 2000 francs. Nga nalobaka nanga vérité. Bopesi 2000 francs. Nayebi so vérité. Tu dois me rembourser l'argent. Olobi? Kozongisa mbongo na nga. Nalobi nga nakokaka nanga makambo te nayebisa yo vérité. Okay. Mbongo opesaki biso tokabulaki oyo ngai nazwaki nake na ndako nake kuta mwana azobela napesi bamemi mwana na hôpital nayebi ke nasali mabe soki okokanga nga nga nde omoni nga omema nga na parquet mema nga na district mpo na parquet naza na badossier. Est-ce naza na orphelinat? Nga naza na orphelinat.